Bienvenue na ba très chers internautes ya www.infoplus.com nouvelle formule nga wa bino Mustafa Malembe ndenge ezalaka kaka nde nayebisaka bino ke tosalaka mosala mpona ba information. Lelo oyo tokoyambela bino ndeko moko boye, bamosusu deja batalatala ye, bamosusu batala ye na basite mosusu mpa na biso mpe aleka une fois. Ndeko yango asalaka mosala nini? Ndeko wana asalaka bakisi ya bokoko. Lelo tozoluka, toluki ye mpo na nini? Lelo ekomi système ya cimenterie béton, cimenterie béton. Yango abengaki biso, alobi ke non, ye aza na formule koleka bato wana bazoloba ba cimenterie béton. Ndeko wana kombo na ye Docteur Guy. Na ye nde tokosolola alo ya large, akoexpliquer biso babiloko na ye. Déjà ndeko Snege kwa ya Aigle d'Image soki akozwa vraiment babiloko na ye atekaka, donc eza ebele awa, akoexpliquer biso vraiment babiloko yango en détail, ndenge nini ezalaka. Mais avant tobanda, lokola toza na ye ye moko sur place, tomeka kosolola na ye, aexpliquer biso makambo yango nyonso, ndenge nini ezalaka, bakisi nini ezalaka, ndenge nini basalelaka yango, ndenge nini. Mbote ndeko. Mbote, bonjour. Boni? Kimi ezali. Otala bato nyonso bazotala biso. Déjà na présentaki, eza Docteur Guy. Boni santé? Santé kimi ezali. Santé kimi ezali. Lelo oyo obengi biso, toyei kosolola nao spécialement mpona cimenterie béton. Bato lelo oyo, bato nyonso ekomi kaka oyo cimenterie béton. Yo olobi ke non, oza na formule oyo eleki cimenterie béton. Tolobela nanu. Donc yo lelo tolobaki oye kodéfier mama la reine mwana mongala to ndenge nini? Odéfier mama la reine mwana mongala te. Ngai mpe naye kosala mosala na ngai koleka ntango mosusu mpe naleki mpe mama la reine. Naa na nsima beto mpe oyo ya bango, ntango mosusu ekende basemaine, oyo ngai ya semaine te, ozozwa yango kaka na jour moko mpe 2 jours. Omoni mpenza nsima beton, motu nyonso asalela produit yango, amonango mpe kaka normal. Produit ezali. Produit ezali. Yo olobi ya bango ye mosusu ezokende ba une semaine, ya yo so osaleli yango kaka lelo, olobi mbala moko. Eza levure, eza nini to nini oyo oloba lelo kaka lobi mbala moko réaction? Eza levure te, eza produit biso bakoko balakisi biso. Bango ntango mosusu bazosala na ndenge na bango, eza nango bazoleka na baémission, bazoloba bilobela. Ngai bilobela te, yango loba lelo kaka lelo eloko esalami. Bango bazoleka, baoloba lelo, donc ya yo ozoloba lelo kaka lelo esalami. Mais docteur, soki lelo obengeli biso mpona cimenterie béton, ndenge toyebaka kaka keno bakisi wana ezalaka na baeffet moko boye, yo ozoloba lelo kaka lobi, eza na maladie te, eza na bainconvénient te keno moto ameki yango? Bamosusu lelo tomoni bafoto balakisi biso na bafacebook ke banini, bamosusu bazoki bapota, bamosusu batoboki basima. Ya yo ekozala ndenge wana te? Yanga cimenterie ezala bongo te, ezala ya normal. Motu mpe akondima te, abaki eloko, amase eloko, ebima mpe ya normal. Ya bango bayaki mase na oyebisa bango banduta etika bango badifférent. Motu nyonso ayeba kaka motu oyo asali nini, apakoli cimenterie wa ngai, ezala normal. Soki alingi mpe ese na monene na normal, abima mpe normal. Soki abi ese na teinture normal, abima mpe normal. Donc eza sikoyo ntango ozosala yango, ozomisa na teinture na makambo mosusu mpe na kati ezali? Soki osala yango miso na teinture, soki ozomase, ozobaka nyonso mpe na mwasi na se, ozozonga normal. Epesi na teinture, mobali mpe azomona te mwasi na nga aza mpenza akomi normal, abule te kutu omase cimenterie. Docteur, toloba nini? Toloba boye, soki nazo comprendre bien, babiloko wana eza bokoko kaka to ndenge ezalaka, bokoma mpe na babiloko moko boye keno ya ndenge ya mystique? Eza mystique te, eza kaka bokoko? Biso tosalaka kaka bokoko, mpo nga nayebi bokoko banda bomwana. Tosalaka na bokoko, natiaka te ekoa bamukanga mosusu batya baproduit mosusu boye bamela te. Biso kaka banzete kaka nde moto esalaka mosala. Nzete kaka nde ezosala mosala. Tomoni yo mpe na banzete awa. Tosola na yo, tokozwa mata mwa mingi te mpo tozwi yo kaka pie eleve ndenge obengaki biso. Mais docteur, toloba nano lisolo mosusu ezali, toyokaka yango mwa mingi, lisolo ya zakala. Ezakala ha, emeka na koexpliquer bato ezalaka vraiment nini? Ezalaka ebele. Nalobelaka masolo wana ebele na zakala. Zakala eza lokola domination oyo mwasi oyo mobali ta mosusu asepelaka na ye te, mwasi oyo mobali ta mosusu abimaka libanda, aza na posa ya mwasi wana te. Soki oza na mposa mobali na asepesaka mobali na kabila ko bambonga bien, okozwa zakalaka ntango mosusu otia yango na biloko ya kolia, ntango mosusu mpe tia obaki yango na sala bino basi, okotia mpe to mabele mobali ntango bokutana boye, ntango mosusu ando mpe so ata balaka yango ya danse te. Sikoyo soki amoni eloko wana, ando mpe so balaka danse. Zakalaha wana vraiment toloba nini? Explique nanu bato oyo bamosusu bayebaka te. Zakalaha eza nzete ya bokoko to eza mystique moko boye? Mpo bato ebele bacomprena yango te. Zakala eza nzete ya bokoko. Nzete wana ebele mpo oyeba, mpo ozala kaka moto ya bokoko, oyebi bokoko mingi, oyeba nzete. Nzete wana mpo kota zamba, oluki yango, omoni nzete wana, ozwi yango, otumbi yango, ebimi poussière. Poussière wana po tia wana tous les banzete mosusu, ekokota nzete moko te, ekozwa nzete produit oyo ozwi, produit osangisi yango, epesi kisi wana. Ntango otya mobali, mobali aza do akokangama de. Zakala ezalaka nzete moko te, ezalaka bosalaka nde bamélange. Mais biso bato mosusu toyoka bato balobi ke non, eza nzete moko, eza soki liyebo, bamosusu baoloba bilo ebele. Mais yo lelo ozoyebisa biso ke non, zakala ezalaka nzete moko, eza nde ezalaka nzete moko te, eza bamélange oyo bosalaka. Mais ozomona te ke quelque part bino na bino mpe bozobomana? Mpo bamosusu, nani azoloba vérité, oyo azokosa eza nani? Biso tobetaka se te, tolobaka vérité, po age nga bandi bokoko ntina komi boye, nazwi mandefu na nga na bokoko. Ebele bazobileka na baémission, bazo misusu ba mosusu omona eloko asali, eloko etravaille te, esali te. Ngai nabetaka se te, nalobaka eloko so nasali epa moto erepondaka. Nazakalaka eza nzete, tozwaka nzete mpo oyeba nzete oyo okotya na tule. Banzete wana ezala ekoka, okalingi yango, ebimi zakalaka. Zalaka tobengi yango mpo soki ekangi nde mobali yango, bakaya balesa ezakalaka nyonso. Mwasi azoloba, mobali azoyoka yango, tobenga yango zakalaka. Soki tonoma toza, eza domination mutongo. Eza domination mutongo. Mutongo elakisi nini? Mutongo tobenga na monoko mboka, eza lokola domination yango wana tobenga na monoko na biso ya mboka, tobenga mutongo. Na lingala tobenga yango eza domination. Na lingala bobengi yango domination, ndenge olobi. Docteur, lelo oyo zakala, tozalaka na dossier ya zakala. Zakala esalama kaka mwasi asalela mobali, to mpe mobali mpe akoki kosalela mpe mwasi na ezakala? Mobali mpe ndenge wana akosalela mpe mwasi, akosalela mpe mwasi te, akozala mpe na baaffaires na ye, akozala mpe na niveau ya mosala. Mosala pato alingaka ete akozala na mosala, ntanso makambo esimba te, akozwa yango mpe akotya, akopakola yango ntanso na portière ya chauffeur ya patron, akotya yango mpe na porte ya patron. Ntango asimbi boye, ekangi, eza nango partout ndenge esalama. Zakala ezalaka kaka nde baliaka na biloko te? Yoka, yoka biloko tozoyoka awa, ekomi lokola awa toyokaka o poison batiaka yango mpe na poignée biloko e na poignée porte, eza mpe ya mopepe. Donc zakala mpe okopakola yango mpe opakoli yango ndeti toloba ndeti na porte ya lupangu to na porte ya ndako ya mutu moko boye alingako makasi te, mbala moko olinga yo. Zakala eza bongo, okopakola yango ata na porte ya lipangu, ntango suku moto wana sepela te, soki asimbi boye, akomi gentil na yo. Sikoyo toloba nanu, zakala sikoyo akoyeba ndenge nini ke yo mutu otia yango? Sikoyo ntango ozosala zakala wana, ekozala na intention ke no mutu wana alinga ngai mutu intele, to ekozala ndenge nini? Soki ntango osala yango, ekotanga kombo. So kombo wana ezalaki dmx, otanga dmx ane na chekisi oyo ezwaka dmx ya kotia wana, otangi na kombo ya die wana. Ntango otya yango wana, ayi mpe dia oya, soki ezalaki kombo na ye, asimbi, ntango amona kaka, ntango ando bengo kutu te, ando sentir yo te. Ntango amoni, amoni kobenga oki ngani yaka na kabila boye, ngani yakaki etina, akoma otinda baaffaires oyo kutu yokanaki te okosala na ye, akoma otya, akoma opesa bacontact wana. Mais bozomona te ke, docteur, na makambo oyo ozolobela nga oyo, mais ezocréer mpe baproblème? Sikoyo mwasi moko boye azalaka na mobali ne déjà babalana, alingi mwasi moko ya libanda, ayepa na yo docteur, ayepa na yo docteur, oh non, salelanga zakala, natiela mobali na ngai. Yo otieli mobali wana, akimi mwasi na ye oyo azalaki ne liboso. Ozomona te ke quelque part mpe bino bokomi bacause ya bamalheur ya bato, bozoboma mabala? Koboma mabala te. Mondi lelo mwasi mosu omona ntango osala ndaka libala, amona souffrance. Ntango mosusu mpe amoni akutani na jo moko boye mpe aza na kwa na ye, jo wana amoni ntango so afungama na ye te, so afungama asala nini? So akutani na dokta, ngaiki nasala nini? Napesi ye mwa eloko wana, esi etiela ye boye, otiela ye, mobali asali nini? Aperde, akomi kolinga kama, alinga kama. Sikoyo kama aza na volonté te, nanga mpe nakesepelisa dokta wana, asani aya kosepelisa nga mpo nini? Akuta ede ya mobali aza na kwa. Ntango so azalaki na ye wana, babotani, azali na kwa te. Soki akekuta ya makango, aza na kwa déjà. Docteur, lelo oyo tozocontinue kaka, tolobela mpe likambo ya sonzo. Toyokaka sonzo, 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 sonzo yango. Biso toyebi sonzo eza nyama oyo soki odindi na mai, ekangi yo boye, emelaka makila. Sonzo eza nini? Sonzo ndenge eza wana, ebele bayebeli sonzo te. Sonzo ndenge eza wana, basi mosusu soki aza mai mai, mbala ayoka ye kutu azosiba, ayoka elengi te. Soki asaleli sonzo, ebende mai nyonso, mobali amona kaka te moto oyo mwasi oyo nalingi akomi kola bebe. Sonzo, soki mwasi atie yango, atiaka yango, akotia yango ndenge nini? Ezalaka ndenge nini yango? Mpe eza kaka nzete ya bokoko? Sonzo eza mpe nzete ya bokoko, eza kaka mpe mpo keye kaka nzete, osangisi nzete, okalingi, ebimi poussière. Poussière wana yango ya kobaka na libolo na bango basi. Soki abaki, ebendi ye mai nyonso, basaleté nyonso ebendi. Ntango ye sikoyo mobali bakosangana, mobali ayoka mwasi na eseki, ayoki mpe na suka, ayokaka système ndenge sonzo kaka, mwasi akóma ne kaka sonzo na sonzo. Akokóma kaka sonzo na sonzo. Mais eza te ke no ndenge eza wana, mpo lelo eloko tozodéplorer mingi na bato oyo nyonso bakolanda biso, biloko ya bokoko ezalaka na badose te. Docteur, bato ebele balobaka eloko wana, biloko na bino eza na badose te. Ntango yo ozokotisa eloko awa, bamaladi mpe ezali na banzete wana, ezokoze bamaladi te, bacancer ezali, bamakambo ebele ebele, bamaladi eza ebele. Eya bino biloko wana ezalaka te, bamaladi eza te? Toyebi ya biloko ndenge olobi, dose mpo ezala oyo monganga akopesa mutu kisi sa dose wana, ayebi eloko te. Po oyeba dose, po oyeba mpe produit, ndenge okosalela dose na kosalela produit, produit mpo asala na qualité boye, na kotia yango eloko ezala boye, mpo ntango mwasi azotia na se na ye, mpo eza wana deya molimo ya mutu, okosala yango bafanti te. Mpo osala mesure ya produit qualité, osali ntango ya kotia ezala bien, okotia te eloko moko epese mabe, esali mabe. Oyo bakenda kozwa libanda, toyebi te baproduit bango basala yango. Oyo ya ngai Docteur Guy, motu nyonso ayebi ngai, asala produit na ngai, motu nyonso asepelaka nango. Moto nyonso asepelaka na yo. Tokende, tozocontinuer, tokobanda oloba kaka boye te. Nazomona wana mwa babiloko ebele awa. Docteur, soki natuni ndeti ya ndeko Snage kwa ya Aigle d'Image, ezwa nano oyo eza nini? Tozomona chocolat lokola oyo batiaka na ti, oyo eza mwa chocolat ya mokie, oyo eza mwa chocolat ya café, eza lokola café, eza lokola ti, babiloko ndeti oyo eza nini, docteur? Meka na expliquer. Oyo tobengi yango eza mo lofimbo. Lofimbo wana eza lokola mobali oyo aza fatigue, kokane makambo te. Fatigue ya nini? Ya kolemba, asali mosala, alembi to nini? Fatigue ya nini? Mobali oyo akoka kolala mwasi te, soki azwi poussière oyo, akozwa cuillère moko, akozwa cuillère moko na ntongo, akozwa moko na pokwa. So azwi, akutana na mwasi, mwasi akosepela, abi te mobali na ngai alali ngai normal, nasepeli. Bongo oyo sikoyo eza pembeni nango? Oyo tobengi yango eza mogombo. Mogombo eza soki mobali Oyo bayemba mogomboro, yoka susu biloko. Mogombo azalaka soki mobali ta mosusu nzoto ya mobali eza moke, soki alali mwasi, evimba na kati ya mwasi, mwasi asentir mobali nzoto ekomi monene. Sikoyo namoni lokola oyo eza lokola poudre, lokola fufu, eza nini, ndeko Snage kwa ozwaka babiloko oyo? Oyo tobengi yango eza lapin. Lapin wana soki ameli Bandela no, ekomi nini? Eza lapin. Lapin ekomi na makambo oyo? Lapin mpe esalami yango na banzete kaka ya bokoko. Moto anobule soki lapin. Boye nde nini? Eza lokola poudre ya mindele. Nzete nango ezali, banikaka yango, ekomi poussière ekola lapin. Ebele ta mosusu akende zwa, ta mosusu bapesa ya mondele nzoka te lapin mokoko ezali. Banilala misusu balanda, ta mosusu bambala yango, batia yango boye, babule. Ta mosusu eza basala yango kaka na nzete kaka ya bokoko, eza lapin. Soki mobali ameli yango, akóma mpe lokola nde lapin azala kaka, akosala makambo ne kaka rapide, akolala mwasi normal, mwasi mpe akosepela na normal. Docteur, mais ozobangisa ngai. Lapin akolala soki ndenge nini ozoloba wana? Bandeko ma bocomprendre wana makambo ya docteur eza makambo na ngai te. Tokende mwa moke na kiti susu awa. Oyo eza nini, docteur? Oyo eza telemisa goro. Mobali oyo atelemaka te, so aza na posa atelemaka, mpona bahémorroïde interne, bapota libumu, ekondisaka nzoto ya mobali. So nzoto ne ezongaka normal, mpo amela poussière oyo telemisa, azonga normal. Amela telemisa. Nazomona mpe banzete ezali awa, ndeti nzete oyo, banzete oyo eza kote oyo eza biloko nini? Oyo toza na banzete ezali, naza na bakitamata, naza na balofimbo, naza na bakimbelongo, naza na bapomade mpe ezali. Ozo moto ta mosusu ya masima aza mposa maseba. Pomade, bapomade wana eza ya mindele to eza kaka na biloko ya bokoko kaka? Pomade biso tosali yango kaka, esalamaka na boko. Nga tule nyonso, babilo nyonso esalaka na boko. Yaka ozwa vraiment. Esalamaka kaka na mundele te. Biso nga azaka moto ya bokoko, nakotya produit te bokoko nasangisa na mundele, esimba te. Makambo na ngai ekebeba. Nasala kaka bokoko, kaka banzete kaka ya mboka. Makambo na yo ekobeba. Donc toloba bien ke non, etant que docteur, eseke yo mpoza na babiloko no ya se? Aa, biloko ya se te, eza ya Nzambe. Tosala nga ngolo ya Nzambe. Nzambe balakisi nde balakisela ngai mpo bakoko na ngai neti mpe nabimela, nalanda kaka ndenge bakoko balakisela ngai, nakosangisa te mundele na bokoko. Docteur, banzete namoni eza ebele. Soki tolobi tozwa awa mingi, ekozwa biso mwa temps. Mais docteur, na babiloko oyo natuni yo na oyo olobelaki biso, nde natunaki yo na ebandeli, likambo ya cimenterie béton, misala nini oyo docteur azali nango eza ke no asalaka vraiment ke soki asali yango mpe boye, bato bamoni ye? Bandimi mpe eza na misala nini oyo peut-être biso tokoyeba te? Alors ndenge eza na cimenterie, ndenge eza wana, eza eloko moko ya petit problème. Te, nalobi misala mosusu à part oyo wana. Misala nini oyo osalaka lisusu ke na part oyo, à part oyo biso totuni yo? Misala nga nasalaka, kosalisa, nasalisaka malade APC, nasalisaka mbasu, nasalisa hernie interne, nasalisaka bahémorroïde. Ata na baproblème, ntango mosusu efungamaka te na vie na yo, ntango mosusu mpe na famille na bino bamekaka bino, soki okutani na Docteur Guy, okozwa solution na yo. Soki okutani na Docteur Guy, okozwa solution na yo. Soki na famille na bino bamekaka bino, soki bamekaka bino, so akutani na yo, kozwa solution na yo, Docteur Guy. Mais omoni teke tokozala so na bokoko te. Omoni suka na yo, yo moko obandi déjà komiteka ke oza mpe na mwa babiloko ase. Kasi yango wana tolobi te, soki famille ta mosusu vine osimba te, bamisusu bakenda bapoto, bamisusu bavaja, bakenda bapei nini, makambo esimba bango te. Bamisusu mpe baza na kini awa, bavi na bango mpe nano makambo esimba te. Lelo famille bakoma balandela bango. Lelo toyebi mpe Nzambe mpe azali, bokoko mpe ezali. Soki okimi mpa moto wana esimbi te, mpo okima mpe pa moto oyo ta mosusu mpe ekosimba. Yango nalobi nini, oyo aza na tous les problèmes oyo elekelaka ye, azwaka guérison yango te. Soki akutani na Docteur Guy, akozwa guérison yango. Akozwa guérison yango. Docteur Guy, nayebaka mokolo mosusu tosalaka no émission, tosololaka yango te, obeta eloko moko ka soki moto aza na prison, okobimisa ye. Docteur Guy, meka na koexpliquer nga lelo, natuna yo vraiment meke, tokozokende vraiment na koshite na émission na biso. Docteur Guy, meka na expliquer, moto aza na prison, yo kobimisa ndenge nini? Soki moto aza na prison, eza nango eloko moko ya petit problème. Eza petit, eza petit problème. Eza eloko aza na prison, petit problème. Eza eloko ya petit problème. Eza banzete ya bomboka oyo Nzambe kaka akeli, epi biso mpe tozwi kaka mayele. Eza eloko moko ya petit problème, eza eloko kaka kosangisa oyo. Soki nakutani na yo, nake kuna, nakotika kaka biloko ya kolia, moto alie. So moto alie kutu 48 heures, mosika omona babengi moto ayaki ngai, dossier nio eza te mpo ozala libanda. Moto ntango akei, akei wana, ozonga lisusu te. Wana bango baketikala kosutuka na nsima. Moto yango abimi boye, dossier ezali, abimi ndeni, moto de akendaki. Docteur, na prison Makala, moto aza na prison Makala oyo biso toyebi, biso nyonso, yo osaleli eloko bu, babimisi ye kaka ndenge wana? Ndeko, bokoko ezali, bokoko ezali. Baza na bato mosusu basala bokoko, bazoyeba te. Na biso bato ya Bandundu, mpanga aza mombala, nayebi bokoko banda bakoko na biso, nayebi bokoko makasi. Naza na assurance ebele mpe nasala baaffaire wana, nabimisa ebele mpe nasunga bango na baka mosusu ezali, nazala na assurance nango. Mais lelo oyo bato ebele mpe bazali balibanda mboka, balelaka bahémorroïde, bato mpe basi mosusu bazolela basystème ya frigidité. Docteur, na bato oyo nyonso bakotala yo, yo vraiment Docteur Guy, motu moko boye aza na poto, motu moko boye toloba lokola mon vieux Babimboli, agence Badem, to mpe toloba lokola HM, to ya Mustapha Kobange, to masa na ngai, to masa na ngai MC Mvunzi, to mon vieux Papi Kuch, abi ke non, nga peut-être naza maladi, nabenga docteur. Est-ce que docteur ozo assurer que lelo soki bato moko ya libanda babengi yo mpo traiter bango, docteur aza capable ya kosala kisi mpe eke libanda mboka, moto mpe malade esili? Ndeti maladi baka ya hémorroïde, eza biloko moko amona yango, eza biloko ya mike. Biso toza na baka oyo ngai nasala ya minene wana, eza kola eloko moko. Baka ya minene yango me ozoloba te, mpo docteur, tozokende déjà na suka. Baka ya minene, ngai nana bezolobela bato oyo baolanda biso, eza ngai te, eza bato oyo baotala yo. Lobela bato baka ya minene nini yo osalaka. Mpo lelo hémorroïde interne, neti basala bahémorroïde wana, eza eloko pamba. Misusu omona oyo asali, osala kira une semaine, asala 3 semaines. Ngai aza moto ya bakiri te. Ngai so opesi nga kaka na yo explication na yo, mbala moko nazwi produit, nasali produit, ntango naapesa yo, ntango mosusu mpe na 2 jours pamba, ozwa solution nango. Docteur, moto abeli hémorroïde pendant 10 ans, na 2 ans yo koguérir ye? Ata bele, ata mbula asali bambula ebele, disa kuta otanga moke, ata asali bambula ebele, soki akutani na nga Docteur Guy, nakosunga ye. Ata atelemaka te, akotelema. Ata ebima ye mosomba, ata meka ake wapi, akenda wapi, esimba te, so akutani na Docteur Guy, solution emonana. Soki akutani na Docteur Guy, e solution ekomonana. Docteur Guy, natunaki yo likambo ya basi. Maladi nini oyo traitaka ya basi? Basi baza ebele, baza na baproblème, bango balobaka te par rapport na biso mibali. Mais na bato bakolinga bacontacte yo, Docteur Guy, maladi nini ya basi oyo yo osalaka? Malala basi neti basi lelo bakoma kokwela baproblème ebele. Basi mosusu omona mpe bakomisa ye mai mai, batetaka ye te, omona kaka binini oyo bapota limu mpo maladi ekoma na ebele kaka na Congo, ekoma kaka pota limu. Eza mpe motu mpe atilize mpe akoteli oyo deya maison, abebisi, akomisi yo deja uveke na se mbala alala oyo boye. Ntanso olinga jo na yo olale boye, ayoki lisusu kitoko, tokomi kaka mai mai. Sikoyo soki olingi ozonga, soki okutani na docteur Guy, na kozongisa yo normal, mpo wana eza ka makasi, eza deja vie na yo, eza deya yango wana nzoto na se. Docteur Guy, tobandi, tozokende déjà na suka mpo il faut osala mosala na yo. Bato oyo nyonso baolanda yo, yebisa bango liloba moko, opesa mpe numéro ya contact na yo mpo toclôturer. Soki mpe oza na bato oyo akopesa mbote, opesi mbote. Nga bato oyo balandi balandi eti bato balandi, napesi bango merci. Nzambe asunga bango journée nyonso. Soki banumero nga nazopesa, babengaka, nayebi te. Napesi mbote na mwasi na ngai Mirai, napesi mbote na mwana na ngai Yonel, napesi mbote na papa na ngai Ignace, napesi na mbote na camarade na ngai de merci. Pesa numéro ngai ya pareil 089 Plus 243, babandaka na plus 243 mpona bato oyo nyonso bakolanda yo libanda. Plus 243 089 61 42 936. Bandela lisusu. Plus 243 089 61 42 936. Wana ezalaki Dr Guy. Bayeba nyonso bakolanda biso, batala asalaka mosala na ye. Bao bayebi déjà, aleka déjà na basite mosusu, bamona ye mpe déjà. Nga mpe nakoki koloba ke nazoconfirme mpo aza mpe na bato oyo basomba baproduit na ye. Nga moko naza témoin. Ndeko moko aza na Afrique du Sud, tokoloba te, ye moko ayebi. Soki alandi émission oyo, nakotindela lien nango, ayebi ke no asomba biloko ya Dr Guy. Vraiment, rien à dire, rien à commenter. Nakosisa mpe boye te sans ke na remercier bao basoutenaka mosala oyo nga naosala, Mustapha Malembe ka nde ezalaka. Tozomema bango kaka na vitesse. Mon vieux Babi Mboli, agence Badem, vieux, yo yebi kaka, tokotakota kaka mpo esala mwa bien. Mon papa, mon deux jeux, mon Lukman Mudingumba, tala kaka nde nayebisa ye bango ke tokokota na parlement nde système ya singa na tonga mpe bamoni yango mpe ekokisami ya Mustapha Kobange. Mon vieux Papi Kuch, mon vieux Papi Kuch, donc ye vraiment aza vraiment déjà ya kovanda. Tata Kutala, Korega le grand couturier, Magabi na Luanda, Yama Mai Mayinga, Masananga Eric Bic Rouge na Saint-Étienne, Yananga, ya Joli Mabeka, mokonzi ya reine kati ya Mabeka, la star Cayenne, MC Mvunzi ya azosolola te. Ravel Boyenga, yaya, so naobosana yo vraiment, limbisaka mpo yo vraiment, soki lelo nga nasimbaka lisango boye, natelema, naloba liboso ya bato, boyeba yango banda lelo ke eza mpona Ravel Boyenga, mpo ye nde ayebisaka nga: "Yaya, zwa courage, ekosimba." Na meka mpe pa esimba mpe yango mpe lelo mpe ebele mpe bozotala. Mon papa, papa Albert Nganes, bonne guérison. Papa Kirai, papa Kirai na États-Unis, masa na nga Emmanuel, Emmanuel Musafu na États-Unis, papa Clément, papa masa na ngai, mon vieux René Mwanza, mon vieux René Mwanza na part ya Sneige, na Beni, Beni na Kenya, Beni na Kenya, Beni Aziza na Kenya, Beni Aziza na Kenya, Beni Aziza na Tunisie, Beni Aziza na Tunisie. Bato nyonso oyo bokotala biso, bosabonner massivement na chaîne YouTube na biso Info Plus, bokozala jamais déçus. Ngawa bino, tokutana mikolo mizali koya. Na nsima caméra, ndeko Sneige kwa ya Aigle d'image. Donc vraiment, biso vitesse kaka, toleka. Soki olingi otala e émission ya Kambangu, Info Plus, Info Plus, Info Plus roro. Aïe, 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 aïe. Na clique na koti YouTube o, natala Info Plus roro mpo namona bansango ya miziki, ya culture mpe ya makambo nyonso ezaleka o Info Plus o. Tala mpe mona Info Plus, otala.